filo tuzamba apiti musulu kotale mabo yo wa na musala nzambe des prophètes bon mebele ma prophète comment pasteur oui pasteur non za wa bon yo lo ba nzambe azana ok so go makazi ote mais nzambe za nani azaka wapi reperception vraie identité nzambe beaucoup de gens habitent osambela oui oganga nzambe parce qu'on y est bien mais est-ce que ebani ça rappelle que non koyeba ke lobili felo ezali mutu abangaka nzambe asakana na nzambe te kokosela nzambe likambo te nzambe alobi pendant ke nzambe alobi no elo te bato lelo bakoma kosala makambo moko boye ata nzambe ata satan asepela asul te asekaka soki olongoli bambendo tuna kati ya motema nzambe akovanda osalela yo osala likambo osala bamiracle okotako likwa mai ozomona okosala makambo baabraham basalaki na nzambe po nyonso to ezodépendre na siège wana esika nzambe akovanda na vie ya moto position par exemple ya reprier est-ce que pe eza pe kaka zel ou comment mwana mwasi alingi asambela falata foulard kangi foulard azwi est-ce que papa ou bien chaîne mwana mobali ngo asambela soza na kilote amokuse il faut olata pantalon mizipa ou bien normalement pe okosala no prière ozomona okendaka babilama ya masumu nosala makambo mabe kaka meme bilama na yango noyaka yango moni mpesi nga nalingaka te yango bato balisa elamba na ye wana kaka sikola yango arepasa yango kaka mokolo ya prière yango balataka po asani bakende yango okumisela yango nzambe. Bonjour et bonsoir. Vous êtes là, le bienvenu dans votre émission que vous aimez bien, dans la sainteté. Alors, shalom, shalom à tous les enfants de Dieu partout dans le monde. Au Bozolanda Biso Nangonga Oyo. Nous profitons aussi à saluer tous les hommes de Dieu présents. Topesi Binombo et particulièrement à notre sponsor, la néerlandaise Lili Boma, ainsi que Glody Matondo, le riche. Topesi Ombo Tessi Kozali. Alors, émission Lélo, eza tellement bien parce que tu as un homme de Dieu à l'Obaralissus, vraiment, donc, Binomo Bouyo Kaye. Sans oublier grand thème, Isaac a désordre dans l'église. Et pas trop de commentaires, nous allons passer directement à notre invité. Bonjour, homme de Dieu. Bonjour, merci. Bon Yesu. Azamalam, Azanakine. Azamalam. Bon, on va pas tant colo. En tout cas, bon, désolé. Pour n'avoir pas été, j'ai évolué, malam. Na carte, il y a les vrais et les faux. Ok, voilà. Est-ce que mais Bazolia quand même, Bazolia la banzalate? Bon, Bazolia, un bon berger. Biso tout aux aka lokola ba comme il y a le bic qui a biso biso ndaka lokola tozali lokola asa ba miso lokola ba apôtre ba miso lokola ba évangéliste ba miso lokola. Donc cela veut dire il y a des pasteurs lokola pasteurs mais asa vraiment été le véritable Christ. Voilà, le véritable Christ, alors homme de Dieu pour la première fois. Batoazo Landayo, Batoazo Moumba Liboso, est-ce que vous voulez qu'on se présente juste une minute là? Comme ça, toi, avancer, parce que Naza a déjà pressé tout côté. Merci beaucoup. Comme Bolanga, vraiment, c'est prophète José Al de Montmat. Batoazo Ngami na Kombo ya prophète Jerry Montmat. Naza Mona Montmat. Et maman Charlotte, Naza prophète Zambé, Naza envoyé Zambé, Naza na mission moko, où ils allaient mission moko spéciale na yaki nango, na cérémonie, où tozo sala et longo pena, ba chers collègues, ba pasteurs, ba prophètes, ba apôtres, ba tout soupe ndenge moko, Zambé a sala biso grâce et l'église, dans l'église awa na Luanda. Ok. Le vrai et le faux. Témoin, un peu. Pourquoi témoin? Le vrai et le faux, parce que même la Bible nous dit que Toko Zala toujours
parce que na compétition qui exemple moko piraterie et outil original. Cela veut dire que ce qu'il y a des vrais, il faut que bah faux bazar. Il y a des vrais et des faux pasteurs. Il y a des vrais serviteurs et les faux serviteurs. Batouana nyonso, bisouana nyonso tout ensemble, tous ensemble. Mais sauf que Moutaza a la responsabilité d'ailleurs. Ok. Les faux, ils vont reconnaître qu'ils sont faux, mais ils vont avoir ignorance. Et les vrais, ils vont reconnaître qu'ils sont vrais, et ils vont tambola, ndenge, mibeko ya nzambe, et na ba mission, na ba appel, ou ils vont avoir dans le besoin. Homme de Dieu, qui avant tout, tous moi mouké parcours et à papa. Donc un peu moi témoignage mouké à papa. Donc avant Jésus. Si le prophète, tu as moi parcours mouké à papa pendant quelques minutes là. Merci. Prophète Jerry, à Botami, dans le Congo démocratique, dans 1900, de 2023, dans ce dernier parcours, Moulay dans Zambé, dans déjà 40 et quelques années. Je suis encore trop jeune. Oui. Nauti na Lubumbashi et sika oyo Nzambe asalinga grâce. Pour na yeba ile sous la profondeur. OK. Makambo ya Nzambe ngalinga na ngute. Souci na ngeza été souci ya makambo susu. OK. Naza peut-être pilote, naza peut-être juge, naza l'avocat. Mais nanzela kaka classe c'est ce qu'on va dire que kotanga nanzela wana église moko ezaka na pembeni na pesi papa nga molimo mbote apôtre Jimmy Kalum. OK, nous les saluons aussi à passant. Merci. Dans le Lubumbashi nanzela na église impact faire ministre ndesika na ndimi yesu comme mokonzi pe mobiki sipe na zu baptême na bandi ko œuvrer na département. Il y a jeunesse. On a déjà l'équipe de JCC, et pas moment là, dans la 18e mairie. On a déjà ma parcours, déjà ma caposée belé, maman n'a protestante, jusqu'à présent. Papa n'a catholique. Ça veut dire que tu colles nanou, na kuba nzambe, tu colles ma parents baza barrière. Dans le machine qui était classe. Kunande na keko tomber na église impact faire ministre. Tango na koti na église na kena département non tsholo ba. Nde na bandi ko evrer, na bandi tozui mokano ya sala culte de gêne. Un certain vendredi, tozaka na culte de gêne na tongo. Alors culte de gêne, na bandi ko regrouper plus ou moins 300-400 gènes. Nayaki na ba innovation à l'époque l'église. Moi ba pique-nique ya jeunesse, moi ba conférence ya ba jeunesse, jeunesse ba conférence mongo éducatif, pendant ça moi ba makambo belé, théâtre, makambo belé na kati ya église. OK. Et à partir ya wana, ngape na miyeba te do nga na zakalango, nazaki de baptisé. Ndé à partir ya wana basali ya nzambe oyo ba pasteur a invitaka bango baya koteya biso nde baye komona ke naza pe na eloko ya nzambe ya makasi kati na OK. nde a partir ya wana nazwi baprophétie nzambe alobi na ngai na ntambo ya bamboka na bamboka mpona évangile na koteya bato na kobikisa baaveugle bakobika basu bakoyoka ça veut dire que tozwi no bandi sikoyo ozwa mandat ya nzambe na bandi sikoyo kopona te ngai naza ya nzambe. Pendant que nous avons Nzambe, nous avons saisi l'opportunité et nous avons la consécration, nous avons la confirmation ministère. Jusqu'à présent, nous avons l'équipe Papa Jean Bosco Kindomba, l'équipe en église, Papa Jean Bosco. Et à partir de Papa Jean Bosco, nous avons Luanda, comme là, l'église Cercle Visa. OK. Nous avons à partir de wana de na parcours nanga
naza prophète. Ah, donc prophète, quoi la prophète, tout le monde y a trop mon sang, toi. Mamout, yani, babali, babitumba, prophète, côté où nous allons. Non, na leki na makabobele, excusez. Na leki na makabobele, vous m'avez vu là, tant que jeune, na salaki judo, na salaki judo na matete. Tu qui en côté? Non, na sauté ba blo musu, na anglais, na salaki judo, na salaki boxe, boxe king, na champion na boxe. Ah, oui, na champion. C'est pas qui c'est. Non. Bon champion, papa. Ce qu'on va kao, on doit quoi ça va tout dire. Pour la sport pour notre elle est fière, elle est défense légitime. Mais KO, problème c'est ça KO. Non, ils ont les Samuel ou quoi, il y a les Samuel, ils ont G. En ce moment, biso sali ba judo oté, ba boxe oté a ko beta batu na balabala non. To sala ki to fait compétition. Bana côté yo na bana côté na bana côté. Kasi yango ici misava ki siti. Non, biso to yebaka mambo na telle époque. To yebaka te que non. Donc tout naturel ka mon naturel. Non, c'est naturel. Alors, comment reconnaître les faux, comment reconnaître les vrais, différence nino toko reconnaître bon parce que soy bozana toye bate wa pe mabe wa pe malamu, c'est toye bika que non, prophète de Dieu. Amen. Merci, chers collègues, merci Ndebonanga. Na sepeli mingi na mission na biso ya lelo. Na lenga kina epingle boye. Pona oyeba na pesa cet exemple, lelo tozana lelo na siamoi makambo eza ebele tozomona. Lelo pour reconnaître peut-être frère na biso moko aza bandi, oyeba à partir ba acte. On comprendre peut-être ba ndeko na biso peut-être muso pe ba belaka blo na bango makasi oyeba ye na forme yo monae moi c'est ndumba oyeba na singa na loketo oyeba ye na mayaka na makolo oyeba ye na ba piercing na ba zolo par-ci par-là ozo tinda biso to comprendre directement que moto aza faux ou bien aza vrai na question na yo poto ye baba vrai toye babango na bizaleli toye babango na ba comportement na bango pe na misala na bango voilà na misala na bango misala neti parce que ce to bi bon avant d'abord dans nous est-ce que occuper ça un peu prophétie zaranini parce que le roi yo to yambi le prophète faut toye bango pour moi confusion za muke to comme comment là ba ba prophète ça mo bi matelme belé ba prophète que tous oye bananté mais ça biso na nous expliquer biso na nos prophètes na prophétie explication dans moi na to comprendre on a va to continuer ma question monsieur. Merci nako lobaboué être prophète et en Zambie premièrement ils appellent ils ont une grande mission oyo Nzambe apesaka na n'importe qui parce que aux la prophète ils ont une grande aussi responsabilité dans le ministère oyo Nzambe c'est la moi alors prophète azali nani prophète azali porte-parole ya Nzambe prophète azali intermédiaire entre Nzambe na peuple Nzambe ako télécharger maloba na ye na kati ya mosali na ye pe mosali na ye ako transmettre na peuple mais lelo tozali na biloko mibale ozo différencier biso na kala tomona ye bambikudi na baveni biso tokoli mingi na balimete tokoli mingi na balemba tokoli mingi na bakomi ya Kinshasa tobandaka komona bambikudi bazalaka mbikudi pe akobikola yo akosakola likolo na yo oui pe makambo ngo c'est nini peut-être pe salemi ako expliquer yo mutu boya kufa na dati boya zaka mama zaka papa zaka bona a expliquer yango ezali prophétie wana eza prophétie wana eza makambo mususu tobenga ngoni yango ezali on appelle ça comment na vrai terme ya kobenga yango eza kinganga kisi eza vraiment te maloba ya Nzambe voilà parce que vraie prophétie
ezali frère tika moyibi tika lisumu nzambe alingi boye te nzambe alingi boye nde yango prophétie ya malamu. La parole de Dieu. Parole. Ok. Prêchez bato ainsi dit l'Éternel. Bible ezoloba na biso na Jérémie 23 pour na likambo ya ba faux pasteur ou bazo détruire bana nzambe komema bango na libunga. Juste balingi bazwa eloko ezali na kati ya mutu wana. Eloko ya lingi objectif ezali za mbongo. Ok. Akomema yo toujours na ba illusion ya ba propre pensée na ye. Akomisa ngo lokola vrai. Pona yo pe osala nini okweyisama na kati ya maloba na ye et na nsima nango ayebisa okepesa ngai quelque chose. Et il vit comme ça. Mais un envoyé en Zambé ayaka pona mbongo te. On a vu avec Élie ba prophète ya Baal na ba prophète ya Malam. Ok. Défi alaki bana nzambe ba pouvaki to monter hôtel bino bobelela to pesi bino temps bobelela non liboso babelela ba mikata ba gilette moto kitate. Ok. Alors les faux pasteurs, les faux prophètes, les faux évangélistes et bazali berzista kanasila moi bazape na l'église minune bazape na l'église na babalabala bisika ndenge na ndenge. Et mission na bango ezali baye Bible lobi bako lata lokwa ba ange de lumière mais baza bango te. Toyeba bango. Toyeba bango na misala na bango. Au monde a déjà nos pasteur ami lingi mingi koleka bandi. Ami lingi mingi koleka nzambe. Mais faut milinga yo moko na nti papa. Oui, faut milinga no yo moko ti. Okoki komilinga. Mais Jésus a recommandé biso na kati ya Bible. Premièrement, tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme. Okay. De tout avinayo, il faut le nzambe. Parce que place mon papa au Dieu le banami soit il y a défi. Ou même soit défi prophète Élie na ba prophète Yabal. Dans sa question il est cas qui déjà te posa kango na pasteur to yamba qui dernièrement. Mais na ligne question ils ont les sous parce que ba passer nyango pena na son sango les sous. Mais pourquoi pas nzamba ba défi pe to ko ba ndamo na ke pour apparemment nzamba ba défi azara esouté. Ce to pe exemple to une cas où Isaac no ba ka izali ni sa ba hôpital. Izana ba tumususu avant dans hôpital wana une année ba bandona na famille. Pour balembi na bango guérison ezati balembi na bango donc soko landi pe spirituellement satana mutazoni yokola mutabongo des fois mususu omona ba malade ezomona na te donc ba cas compliqué na ba compliqué zana soko nzamba ba défi biso to na posa nzamba ba défi ba o ba tiaki na ba bali na Eli nzambe Eli ba pasteur est-ce que ça possible ba prophète pena bo sangani bobi que non to la sa grandeur nzambe to kota na hôpital. Pour tout le monde, la conférence, mais ce que ça n'a pas na amba perdu. Imaginez ce que tout le monde a bongoli monter maman l'intercesseur en église. Mais vraiment, c'est ça. Dans le baboye, dans les camboyo, au sangana est trop difficile. Oh. Oui, au sangana est trop difficile. Mais bon, par exemple, ceux qui te sangani pour que tu aies un hôpital, pour que tu sambe la pona batoza peut-être 40 prophètes, 100 prophètes. Nani obi qui sangani. Non, nzambe ti. Yango non, on peut se donner des exemples moko. Or, ils ont sengaté to sangana kaka. OK. Mais ils ont la volonté à un bon pasteur, un bon berger. Il y a un bon prophète. Au long est pas sans intérêt. Aux eu décision yo na nzambe na yo. OK. Aux eu bible na yo. Soko mata transport, mati transport. Tozana hôpital ya minene na mboka na biso a Maria Piezali. Okiti na kati ya Maria Pia yo moko na nzambe na yo. Obondeli pona malade ça ba service. Osenga eloko te nzambe ako exaucer. Pourquoi il faut que tout sangana to koma kuna na hôpital biso nyoto pour que to ba. Alors, ce qui moi que to sangana, surtout le bito sangana. Il faut tous la peut-être na mosali na nzambe moko lokola leader. Même peut-être l'intercesseur. Là, c'est bon. Quelle idée à Jésus?
Amemi Bino Voilà. Siko. Tout ça, le roi, il soit Amemi Bino Siko. Non, tu aucune. Mais comment na makambo ba sentiment. Ok. Mutu na mutu akolinga a démontrer pas d'une manière. Tolo bela makama ki on a lelo. Hein? Tout le monde a battu belé, ba kozwa, bat na bango maladie lokuta. Ok. Ba memi bango kuna déjà en avance. Oh là là. Ba komi il y a des gens qui ont frère Pichou, au frère Jacques. À côté de ça, maboko, bakobika d'une manière toujours comme ça que les alliés nous amènent à sali, mais ça m'a kiona. Alors, makambuana est comme une église. Ba pasteur balingi ko ça le quoi net ko démontrer peuple nzambe qui a son ensemble. Or, kozala nzambe, kozala nzambe, ezelo ko mususu, muto azala nzambe tout à format toloté. La kisa biso misala. Et qu'on confirme. Parce que tu as un problème. Na loba na frère moko. Nani appelle ça prophétie alors que papa ou to maman ou to jeune ou azana kindoki. Oui. Et ça li que kindoki na même na kufa. Oui. To ke na hôpital ou bien na hôpital to bien na médecin ba pas sur la frère to maman to papa ou kufa ki azana kindoki. Ba bimisa mo loko moko ya mwindo ya mukie ba benga mo kindoki. Yo so mon jamais. Et Zalate. Kabali Rabat. Bon, ce qu'on Bali Rabat. Baton Bali Rabat. Voilà. Bali Rabat. Donc, Makambo ni tout au long, ils ont Makambo molimo. Ok. Nzambe a un esprit. Nzambe a un esprit. Makambo tout au long, ça, Nzambe, faut que tout ça, premièrement, on a molimo. Ok. Ce qui te reconnaître Nzambe, na kata bo mo na biso divinité bon Nzambe ya Nzambe e bandarana na molimo. Mutu fo banana ko zono décision et liboso ko tika masumu po bikisa batu mususu. Na karaso yo ki penda prophète azaki mutu mo sura ye abimi na mboka en tout cas batu nyonso po ba ke non Nzambe yo loba mais lelo sko to mona ngoti. Lelo ko mara prophète na église naïe de prophétie nzamba lobaka pour une église naïe ndela ye liboso mona penda que nos prophètes aye nzamba pese message ya mboka mubimba nzamba lobaso pour mboka mubimba taramo lobaka na ba selile aramo lobaka na ba nzamba compliqué mais biso to compliquer existence ya nzambe kati na bato. OK. Nzambe lobela bato nzamba sera bato ezana basala nzambe nazo pesa ko tumbo tozana ba grand serviteur en Nzambe pour kato boya ba polémique té autant so ngana ko benga yeke non aza vrai mais mon so ayebi na faux to no baté. OK. To tanga ba kombo ba tuté mais il y a des vrais nest ngana ko yebisa yo ngana za vrai musala Nzambe. OK. Na linga ko sa volonté na ngamo ko différence non premièrement volonté en Nzambe. OK. C'est important. Le problème autre comme il y a des faux prophètes. Et ça a un problème de pauvreté zanzala. Et zanzala. Aza fermité, azo no baptême tema comme prophète né. Ngana moni avant-guerre ici dans mboka tsu papa tambulukoki. Ah on a stade na biso na mboka. Après c'est prophétie et kokisama. Ça veut dire il y a des vrais. Kambala moko. Non, non. Prophétie, eza na ba prophétie, nous sommes la prophétie ya nation. La prophétie, nous sommes la prophétie individuelle. La prophétie, nous sommes la prophétie ya clan moko boye, ya libota moko boye. Prophétie elingo loba, maloba nzambe. C'est dango. Ce qui déjà lobi, nzambe ko tinda prophète na awa, alongola akena kikolo, abikisaka ka ba bandi o bayibaka. Prophétie ou yon kenango eza prophétie te que nos frères obongate. Prophétie ou yon kenango eza ke frère nzambe tindinga awa na yebisa ok otika kibandi, otika mobulu, otika makamunyo soto yo sala kana. OK. Eza déjà prophétie. Nzambe ko tinda mutu prophétie alobana basi ndumba peut-être basi repentir. Bana eza pe prophétie. Mutu na mutu ana charge na ye. Est-ce que ça la rappelle pas si vous moi pena que papa ozole kapena nzela bomoni basi ndumba batandanye belé na nzela pena donc et ça la peut pas si sur ozole ka et place bon bazalata ba intercesseuse ba bondela na bango pena est-ce que ça la pas se dérangera pas aussi en tout cas ezaka passe makasi ya triste tala nzambe ndenge azoloba
na mwana oyo abungaki azwaki bomengo na ye ake na ye soko moni moto osaki ndumba moni moto azoyiba moni moto azoboma moni moto azofinga azotonga aza malade malade oyo aza nango eza malade moko spirituel aza na bademo kati na ye bazotinda ye aexercer par exemple kindumba en pleine journée ou en pleine nuit aza na problème mais papa na katonki ngana yebi groupe moko ya intercession basangani babino toki ete ya bandumba baye penda bafrère na basere basangani babondeli penda toyebi ke non nzambe azalaki kose manifester kati na bango bakete ya bandumba bakomi batei alors jour suivant frère moko azongeli ndumba moko kuna zuye basali oyo bakokosala. Après l'autre jour, nde baki ko rêver que non à ça la mamondengo. Si on est le mamonde, yo ke péché ba péché aussi. Est-ce que y a moins à raison te bobanga pe o kenoté ya bango peut-être ba ko péché on a place yo au péché bango. Non, loin de là. Motu faut comme à niveau ya kotika makambo soso. Motu faut au dénoncer ma bekati na yo moko no première. Bandi ko boma eloko wana ko ezake eloko moko ya kasi na bato ba posa wana posa masanga posa mwasi posa soki ozana maîtrise ozana nzambe okomona directement ki ba posa wana eza eloko te et kotinda yo te ko bima false pasteur to un faux pasteur ya okeko bimana ndumbo leko bikisa ndumba mission na biso yali mission ya ko bikisa ya ko sauver ba âme wana ezali perdu. Cela veut dire que musala wana netinga par exemple la sala à tout moment la sala musala wana à tout moment ya ko péché ya ko longola bandeko o bazana kati ya libunga wana bakoma pe ba na nzambe bazwa traitement spirituel oyo ekobikisa âme pe esprit na ye mobimba pe génération na ye vina ye mobimba. Mais comment est-ce qu'alors tout le monde souvent les sous bakaisa papa bakaisa li o ezaki non église de Dieu o ekosala o eza disposé kosala mo eza église de Dieu mais église de Dieu tout le monde a basungara te tout le monde a souvent au monde tozole kana balabala au monde mama moko boazo senga mbongo tali pena forme mama oyo te aza pena na pasi otali mwana moko aza wana zo senga mbongo otali pena do mutu moko akata na lokolo mutu moko nini so comme église et zwakata initiative wana te okende kosunga ta bato abongo pende mo sungi to mona ngo te mais siko to ebite église nzambe problème na mo la rani kota kosunga ngai jour na zala na prison en Angola na sali 2 ans. Oui. Pour la prophétie ou raison personnelle? Non, loin de là. Nous avons un problème, il y a un document. Ok. Un document. Et ça, 2 ans en prison. Oui, c'est beaucoup, hein? Et ça, c'était à l'époque, quand là, ma case. Alors, on a immigré, ça a 2 ans en prison. Lorsque ça a 2 ans en prison, tu vois que ça la méthode du mot qu'on a en prison pour tout se sauver. Tout se sauver. N'a pas passé à cause de la colia, à peut-être aux angama, et aux angles locaux. Alors, n'a pas ça là. Donc, comme ça, dans Zambie, toi là qui est belé, toujours de la passe, on avait presque des barrages surtout à battre dans la prison. Alors, dans 4 barrages à battre, il y avait peut-être des religions. Alors, dans 4 religions, surtout, on a qui censé. Il y a linga ko sauver bandeko oyo to vivre na bango la prison. Na 4 prison. Toza pressé à Kobima, mais toi on est prêt. Il y a Kobima. Mais alors, et c'est peut-être pas monsieur c'est na bango temps. Tu adapter qui tu tina ba lettre par exemple, tu sais ba lettre tu tina ba église. Tu tina ba kimbangiste, tu tina ba Simotoko, tu tina ba protestant, tu tina ba église des réveils, tu tina ba donc presque partout. Tu tina pe na islam. Tu tina partout, na islam partout. Alors tu bandi comment na sikoyo église moko na moko ezwaki ba lettre na ngai babandi koya ko répondre na ba lettre na comment qui bona na komela bango na pesa bango
verset biblique na kati wana ozoloba Jésus azoloba na biso na makambo tali jugement ya suka na bato nyonso alobaki ke ntango na gloire na nga na kokabola babuki na babrebi na koloba na babuki ozo comprendre éloignez-vous de moi na koloba babrebi approchez-vous de moi to nazaki na nzala bopesa yenga alors na meke vraiment kokomela église kotalisa baéglise ke boza mpe na mission ya kosala si awa na prison biso toza na prison toza boza mpe na mission ya kosala alors bapasteur ebele tuta bango baya mais nakoyebisa yo na pesi kutu mon papa pasteur Pedro Boadi na soyo mbote azaki moko ya bapasteur oyo abandaki koya mpe kovisite biso na kati ya prison avec babien na ye ayeli biso baradio po toyoka ayebi bino te ayebi biso te ayeli biso baradio tokata bainformation ye na plus de 8 radio ayeli biso c'était quoi ayeli biso bamadesu balosu basaki nango vraiment okomba en grande quantité mpe aye tosali réunion moko ya monene parce que na kati voilà pasteur église église les racheter na soyo ça veut dire que aye en tout cas aye mon côté ako bakimbangisi bandeko ya te wana kutu tocomprendre bandeko ya na batono ya batono bango déjà kotwana bazalaka tozwi baprotestant bandeko ya église ebelebele bandeko ya protestant place nde na kamwe pasteur epena na saki ya madesu donc baye nango baye koassiste biso na kati ya boloko cela veut dire que il y a toujours des vrais et les faux ozomona makambo mosusu ezosenga il faut revoir ministère na yo faut tala ministère na yo ministère oyo yoka kozwaka epa bandimi eza mpe ministère ya kitoko te ozomona jésus moko alobi je vous donne ma vie donc azwi bomoi na ye apesi yango akabi yango mbeka mpo lelo humanité ezala na grâce o biso lelo tozwi tozovivre tolata toomela ozomona alors un bon pasteur il faut nde opesa le meilleur de toi-même ozomona toza na bopito uchuluba po nite okino pito osambela mpona bato toza na baprisonnier bazali pourquoi pas bakendaka po oreconnaître bango bakokende kuna te parce que mbongo oyo azwaki epa bandimi ake soki koluka te asomela ngo susu saki ya loso akende soki kopesa baprisonnier oyo baza na kati ya boloko awasala yango te ya manke ya gagné mpona ye mais un bon pasteur un bon berger eloko oyo osala eza ke il faut oyo juge bomoi na yo osala yango baorpheline ezali awa bahospice de vieillard ezali awa bamama mikolo ya mibange na baveni na biso ya bazali ebele mais pasteur mpe nomona ozoleka kara omoni pena obeti toza peme na congolais bavandaka likolo ya pont awa na oleka mpe wana ata mosusu mais oyebi bato bayebaka te bato bayebi makambo ebele te na samoi esengo eleki na kopesake na kozwa soki oyebi kopesa nzambe oyebi kokabela mpe bana nzambe mosusu baza na badifficulté nzambe aotika te nzambe apambola yo ezali moko ya basigne olobake no oza na bon cœur koza na bon cœur elingi olobaka oza na nzambe par exemple tobeti lisolo awa un pasteur yo oke na conférence okomi na conférence mpo ofilme conférence ya basali na nzambe me bayibi yo batere imagine basali na nzambe ya basali na nzambe mais batterie ya frère ebungi c'est que un pasteur moto ayibi yango cela veut dire que tina kati ya baconférence il y a des faux pasteurs na kati donc tokoloba presque partout ok alors homme de Dieu mais lokwa tozalaka na mambo ya kopesa mais ke mpe koexplike biso esalaka ndenge nini pasteur au prophète ndako atongi mpenza omoni mpenza étage ya monene nyonso tu mpenza ça va mais église omoni eza no ya chapa ya matole église babongisa nanu te donc mais ayaka ndenge wana des fois mpe omona mpe voiture mais église kutu batoucha te donc ka ndenge wana est ce que ezalaka mabe eloko wana to ezalaka nango normal parce que temple église eza temple saint esprit eza mutu moto aza temple to eza oyo tomonaka te non problème eza wana eza boye eza que nakopesa exemple eza bato mosusu esi aya na mbongo azwa appel ya nzambe na mbongo eza mpe na bato mosusu abandi na pasi il y a des choses différentes kobanda mosala ya nzambe na badifficulté eza mpe eloko mosusu
na ba difficulté wana abana otonga na ndako na yemoko asesi ndako na yemoko kana mbongo wana ya ba dîme ya ba offrande tout ba action de grâce ba mbongo wana tout par mois par exemple ça fait 4 millions de kwanza par an et puis c'est peut-être 40 millions de kwanza alors azui 40 millions de kwanza wana olia banda nanu kosombela nzambe esika abanino na ndako na yemoko directement non ça m'a dit c'est faux directement abandina nous komi lié ça yemoko au lieu que aller ça dans nzambe on peut souhaiter exemple mon la Bible Salomon tangu azui mandat ya kotongela nzambe temple c'est la promesse ya David et lo kwa sala ki a bande ko là na tente pendant que pe arche ya nzambe et bande pe ko là wapi na tente lobi ki nga nakola la ka jamais na palacio présidentiel palacio royal na ola la te sans pourtant que na silisa nanu temple nzambe Salomon ala la 40 ans libanda ya kotongela na nzambe temple tango temple sili nde babandi siko kotonga palacio ya roi. OK. Cela veut dire que premièrement tant babi tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur. Il a fallu que banano ne bandeli. Il faut oyo tuyo lingo sala. Il faut ça non liboso makamanzambe. O ça non mission batindela kilo. Ce qui mission batindela kilo obandis ko réaliser ndoto wana mission wana. Ndesiko okupo ça makamususu. Lelo to mona ngwebele. Ba pasteur rebelle bazande ngwana. Abano ndako na ye abano ba bilamba na ye ba makamu na ye. Mais abosani ke soko zoza la béni nzambe ne mutapambola kio po anito banina na makambo nzambe po yo suki ça peut-être mo ba gloire na yo. Si peut te poser une question on émission autant les cas mais bat balingi na zone c'est sous question pourquoi est-ce qu'une église kala tozaki au mona so mutanga prophétiser au mona penda bandi nga nza na azo babna na likukuma moi pena lobby lelo ezara isute ba biloko wana lelo comment ba monzamba kitia lobby normal pena lobby kande bovandi bo lobby siko elo onye esalaka na kala nzamba zali kokuma siko nzambe li kokumesili donc nini non wana ça ba zel évangile bazel évangile oyebi so continue tanda kwanga na première fois keba poko kuye monike kikomoboye et c'est le quoi net italio yo pe mamu fo banga mais so ko vandi wana tro na katanda kwanga wana banyo mesana na katanda kwanga banyo mesana o bandu banga no babiki kwa ndo ma zaka hikiko ya na ngwe lote tu vois mbenye mo pe ma nzambe tango to bandaka makama nzambe à l'époque na bakala oui batu beli bazana bazel wana yaki na ba forme ya lolenge na ndenge elle ko na ba fièvre typhoïde mususu mais ce que problème est bino déjà mo bandaki bokomi déjà boye expérience eza mususu si yo ba banda ba peut faire ba banda ba likoko parce que likoko mezara esouté ouais eza le quoi net le loto golo ba la génération perdelo tout le monde a ba bébé mususu tali makambo bébé azo sala on y bité que ça bébé on dit maté et siècle autoali siècle 21 ils ont la vitesse à makambo ndenge na ndenge belé omoni na loba no boy na so exemple mususu omona samo est-ce que oyeba kaka ba soso to bana olia na kala so to bana olia na kala ba soso ba olia ba insecte ba olia ba ne bazala ba gumususu na ba soso na biso lelo yo azo olia lia nguba to olia ba bilo mo za ba vitamine ya olia ba bilo mo za ba chinois ce soit to monia za munene ane kitorote zomona lelo tozana batu belé na kata ba évangile yo moni kaza frère mais ane frère te yo moni kaza sœur mais ane sœur te vous comprenez et ça lelo na kala les gens ils étaient intelligents par rapport à nature kaka boy zomona nature kaka nature apamba ko comme ça mutumaele et nature ka nature apamba ta par exemple ba kolia na biso ba komela na biso soko ibo gérer ngo malamu te au monde mona moko ya mulai azane maelete pour aller à mingi aller à netoa zomona bilo ba biloko wana pe na kati ya makambo nzambe ezali ba biloko ngo au monde mona te sila mo ba biloko za soutenir makambo nzambe na kala ezalaka
mais les nous allons en sauter. Tu peux voir ma commande mais si ka ba kuti na ba ngo pété. Ba ngo ba yena bango na makambo mususu lo tuzamba ba petit mususu kotale mo yo na musala nzambe des prophètes bon me bele ba prophète comment prophète comment pasteur qui pasteur na za ya wapi hein ne dis moi ko na meka ka poser question moi mokia ko répondre na te espèce à wapi na nzoto pasteur ne doit bo esprit des awapi nous autres nous en esprit na yo des awapi ezala kuna kweni ante esprit na nga ngoza mutema nga esprit na nga esprit na nga na mpe toyeba onkamba moko singa iso toyeba omba moko esprit za wa zomona siko zomona yo tango ganga kawana nzamba lobeli nga nzamba senga na oui tondima okay mais to tunyo ka question esprit za wa esprit zotinda yo wana yo poza ngo wela eza wapi na kata nzoto na personne ne savait. Bon, il y a le nzambe zanani. Donc, question de ma casse, mais nzambe si. Nzambe za nani. Azaka wapi. On peut s'appeler vraie identité nzambe. Beaucoup de gens bah habité. Au sambela oui, au ganga nzambe, est-ce qu'on y est bien? Mais est-ce qu'on peut connaître aussi Dieu la totalité de nous? On peut connaître Dieu la totalité de nous. Point de repère ensemble des années. Oh, ben, il y a le droit de dire montrer. On comprend les années, premièrement, plus. 12, 6, 9, 3. Point de repère à montrer en gros. Mais il semble-t-il qu'ils ont un homme de Dieu, donc, il y a un débat. Donc, il y a un débat parce qu'on sent vraiment que non, il y a pinza donc il y a binzambi. Donc, oui. Donc, ce gars là, babat nyo se faut vendre parce que bakai na babik ba okoma. Non, peut son exemple, il y a un pasteur là à l'époque de l'Edo. Papa moto charismatique. Papa nanga matanga grand pasteur ça regarde. Ce gars là ba sentir vraiment ainsi dit l'Éternel. Oye banzambe mutu oyiba nzambe na totalité vraiment le kutama bete azate. Vous comprenez? Osunga biso identité nzambe. Yo mo fait ça osunga biso identité nzambe. Identité nzambe repère les abonnés. OK. Amour du prochain. Amour. Jésus amoni maman moko mobali na ye akufa. Landa? Jésus amoni maman mobali na ye akufa. Babotaka na ye ka mwana moko. Pe mwana ngo liswa senini akufi. Bible il a eu pitié d'eux. Oyokanga? Il a eu pitié. Ça veut dire que Azok une information tout mis. Bako kundana ma ouais maman wa kufeli sou mwana vraiment to kufa mobali kaka mingi te mwana lisu akufi identité nzambe za boli. OK. So lingo sala makaso lingo mona nzambe zwa bolingo kota kata mutema na banda olinga nzambe yokela batuma yoka ape soni omona nzambe na nzana bat bazokoma trop ba prophète. Ni yezo sala ki bat pa koma bulalika bulamu ki prophète. Bulalika pa pasteur bazara souté. Ba prophète, ba apôtre écoute n'en parlons même pas, ba docteur écoute comment mbokala. Ba prophète et puis trop de jeunes ba prophète et puis ba scandale les autres à tellement. Est-ce que ça dû à quoi? Dû à Yanini comme prophète Ozawa, mais qu'un peu expliquer biso tous les système dans les derniers jours vos fils prophétiseront, il y aura quand même des hommes mon pépo nyos. Ouais. Merci pour la parole. Ma prophète va comme belé pour l'anzala. Premièrement pour l'anzala, pour na koluka lipa na bango mokona mokolo. Yango lelo ba prophète bazo bota maluka mayebo parce que ceux qui vraiment ba prophète ba yaki pour na musala nzambe
tolonga lelo to comme ebele boité toza na problème trop sérieux na sinamoi a on a génération oyo donc on a que sur cette différence quand nous sur le bâtiment l'évangéliste va sur milité on appelle un pasteur va former milité donc on a plus que plus des prophètes que des pasteurs que les apôtres par rapport à Nini ministère prophétique et un ministère moi peut ça comme intérêt et belé et puis ça va intérêt belé intérêt pour Nini pourquoi comme un prophète comme un prophète pour ayebiké à couper sa moto prophétie moto c'est bon. Mais est-ce que Eban il se rappelle que non oui bah que lobili fait Louisali non kasi bazana ba ebi nzambe te pour moto abanga nzambe asakana na nzambe te pesa kana makambo nzambe te moto abanga nzambe mais moto abanga nzambe te omoni oyebi lelo pourquoi sur le bika ata to le bika ba prophète va comme belé mais on peut que non batu belé bazo kufa na sena moyo la plupart baba jeune ozomona et lo konyi zo boma batu les appréciés koko c'est la nzambe likamode nzambe alobi pendant que nzambe alobi na elote il y avait un temps même na kata Bible il y avait un temps nzambe on notika silence il y avait pas de prophètes bazali souté il y avait un temps aussi babotami ça veut dire il y a un temps pour toute chose makambo nzambe ya ba blague te ils ont une grande responsabilité à blague te bangsaka Jérémie tinzamba zo benga na liboma na ye Jérémie azo discuter na nzambe azo boya ba charge wana est-ce qu'on va pas boya soutien mais le ba boya le ba komi kutu et pour eza monde moko ya facilité pour na bango au mona pendant ka ba ebika ke non neti boye pendant ka ba ebika ke non le prophète Jéri. Moutou directement, il y a un offrande naïe, il y a un moyen naïe, il y a un babylon naïe, il y a un moyen de Kamou naïe, il y a un bon de la peau naïe, il y a un sali, et il y a un simanawa, il y a un foot. Comment conseiller l'ensemble n'a pas forme moko boy, il fallait pas à la bongo. Vous avez constaté que Satan, on dit comment travailler ensemble dans l'église. Oui, frère Patrice Abel, vous trouverez les mondes dans l'église dans les mondes. Hollandais, sauf qu'il y a un concert à Fali, au coup de battu belé, baoye mbabanze monae, bazobina. So il y a dans l'église na biso, au coup de kaka les mêmes bateaux bazaki na lobi na concert à Fali. Bango pe ba esi ko décharger masumu mususu na koma église moko na nzela voyage na côté église on a plus de 8 pasteurs bazo collaborer bazo ensemble mais ba là na crise ya l'udérance na kati église yango alors là on est salé mais moi na moko ya moi si prophète moko a solo line intercesseur moko ya moi si ayebisi balobi yo il faut taka le quoi désordre mais so mo ka to bano sambela ta toi de yokoyaka lo ba kinzamba lo belinga bopesa église maboko ya pasteur fulani do yemoko ouais ba pesa na une église et où tu le quoi na prophétie que donc a fondé prophétie voilà a fondé prophétie oh là là tout ça on a surtout et la fille à question papa ok ba là qui na cessé mon na mobile oh na mi so batu baza le quoi bazate mais ce qui na mulili au moins bakokuta basé makamna bango et là on y s'est passé la fille siko alingi apé sa mobile ne valait pas toujours bon de la botte ya kweya abani ba moko kuganga kanga nzamba lobelinga so devant calme nzamba lobela OK nzamba lobi ko ça frère tonton frère église et comment maboko frère et tonton ah na moni yo frère tonton oza mutema malamu papa oyo aza nzambe bon directement église est considérée que non il faut pas que ça frère tonton lidérance akamata lidérance ba pesa frère tonton frère tonton bandi ko mata mati o mata biso tous ensemble ensemble mon frère tonton on n'est pas au kameza ba erreur na mais donc ne ka mbutu ouais pour ça mbutu toke après 6 mois gloire wana kaka ozala net leader ikolo baninga dîme offrande action de grâce makamni on doit gérer na tonton et là on est tonton siko akumo sala
tonton monisco que petit wana ouais servira qui est le quoi punda azesu muto bien té aluka momi na ye mususu. OK. Allez momi ayo lo makambo yo tout vérité. Oh là là. Ça mon papa mananga na tsayi. To yo kana kate. Hey, c'est ça on église elle là toi na mon frère danga. On église elle là toi zango. On imagine pasteur makambo ça. Oh là là, c'est triste. O lingi o lidéré église nanzela ya kimuyibi. Nanzela ya mensonge. Ozomona lelo ndeto za 18 ans pas ma vérité bima. Oui, oui bima. Ba tout lelo ba koma ko sala makambo ko boye ata nzambe ata satan asepela sulte asekaka. Soki olongoli ba mbindo tu na kati ya motema. Nzamba rovanda osaela yo. Osa bikamo osa ba miracle kota mo kwa mai. Ozomona. Okosala ba makambo ba Abraham basala ki na nzambe. Pour nous surtout les autres dépendent na siège wana sika nzambe akovanda na vie ya moto. Na parcours na comme prophète, eza na prophétie moko déjà oyo nzambe ayebisa olobela moto et marka yo moko. Mais olobela moto mais prophétie wana marka yo moko esala osomo tikala na comme témoignage moko ezali? Oui, na zanango belé. Na kopesa un exemple à moko. Lorsque dans la prison, na loti ndoto, na kati ya boloko, na lota ndoto, parmi ba collègues oyo na bandozana bango na ba camarades musutu bandozana ba kata ya boloko, moko azaki gérant ya banque. Na fin de l'année 2019, to vandi bona ba camarades. Tozozela tokota 2019. Réveillon. To vandi boto solo na pesi prophétie na kati sa bango e bangisa bango professionnel et cela ka bazer 3 heures professionnel ko kisami na 3 heures toza ki 0 heure na lo bana bango prophétie wana to koma na 3 heures ba benga na téléphone prophétie wana e ko kisami exactement. OK. Na komisa nzambe parce que na nganga kiste na bi na ngama kionate na bi na ngama blote mais ba makambo nzambe alobelaka nga na lokwa guide ya batubeli na Samoy a guide ya batubeli na Samoy. Alors ce qu'on peut se prophétie pas mutu ezara mutayo ke ka prophétie ou bien tant prophétie par exemple mutu au bolobeli sur makamunyo surtout les canafina yo ya éviter des choses cachées sur monani. Est-ce que sous kara na loba to penda ezara na suivi pa ba prière pour ba accomplissement ba msusu? Oui, surtout ça, il faut que na makamanza belo il qui suivait ça parce que na loba qui auparavant na bi que toza batubele baza malade. Au monde muto atamona balabala mais za malade. Alors maladie ni surtout ça spirituelle et donc kaka na mabolongo. Il faut y prier. Toyamba iso sous un prophète moi ça biso que non. Vie à prophète eza vie moko compliqué. Abe azara souvent pour mona boye. Nzamba boya là na chambre. Abise ki là na salon. Alain na salon moment nzamba abise yo mukolo là na salon te na sete bandola na divan. Abise yo na divan mukolo andula te telema kende monta. Est-ce que ça arrive aussi na prophète ou bien eza nango car non. Bazel no ebisa ki biso. On est bazel. Nzambe so ngokota mabonde lo tiki na mama kuno ke na montagne bi OK. Non, pas jusque là quand même, pas jusque là. Nzambe amuninga absoluté. Nzambe akobandolo ba na hoteleti on a ba instruction non ba instruction mon frère. Dato koli na makambo Nzambe. Nzambe lobela mutu pa mbato ate. Nzambe amuninga absoluté. Nzambe za papa mukolo humanité oyo. Osala ne ba joie na tel ba na la na mbetu tel ba na kiti ba ba je. Ça va gérer. C'est la volonté na yo. So monique non pour na Nzambe na nga. Ngande. Nga moko na discipline nzoto na nga. Na biki na kula na nga na mbetu te nga. Nzambe te mutalo bebi nga. Nga te na lobi pour na Nzambe na nga. So comprendre. Nzambe alobeli nga ke na koki komela masanga te. Nga. Mais Nzambe pekisina masanga te. Mais ngande na zui décision pour na Nzambe na nga na komela ke loko wana te. OK. Alors, position, par exemple, à reprier.
est-ce que peut ezapeka zel ou comment moi c'est l'inga sambela falata foulard kangi foulard est-ce que papa ou bien jeune moi on bal ngo sambela so za kilota mkuse il faut la ta pantalon misipa ou bien normalement peut au ça nos prières na yo ils n'ont pas de problème ou comment non on a déjà dans dia malam pour le bien Nzambe na biso il faut banga ende to banga président de la République. Nzambe a 800 millions de fois qu'un président de la République. Ce qui le lot babi na biso kende et pas président siko na nimite ke yo ke na t-shirt. Parce que le problème est que le président est mutasalanga. Ce qu'on Nzambe mutasalanga et là on Nzambe obanga pananga so prier na yo lem so torsini. Non. Eza étiqueté. Ils appellent logique. Mais il y a des salanzoto, ils éthiques. Oui, non, mais Moutou Nzambe a salanzoto. Mais tant que Moutou a pêché le jardin d'Éden, Nzambe a Moutou l'a dit à ok. Alors, position à prier, les années. Il faut, premièrement, il faut battre la main, aux années en habillement, aux accords corrects. Ok. Correct, c'est-à-dire correct, c'est-à-dire, et là-bas, ils allaient valables. Comme on a un angle, il soit roi. Ok. Et là-bas, ils sont valables. Oh. Et ça, Babilamba, il y a un masumunayo. Ok, dans la Babilamba, masumuno, ça, la makamno, mabe, car même Bilamba, n'a pas l'église. Non. Il y a un moment, place, il y a un linga capé, un mot bakimbangiste. Pour l'amba, il y a un kaka sukolango, repassango, kaka mkolo ya prière. Il y a un mot balata, kapua sanini, baki nango commissaire, on zamé là-bas. Oh là là. Parce que Kolan, on l'a Kolan pe nous sambela mabe. Non, tant olingo sambela par exemple. Soki oza yomoko. Hein? Pour n'aniente okoki so oza mama obe oza mwa mwasi. Pour n'aniente okola ta mwa nzambala mo la mama kitoko. O ebombi yo nzoto nyoto tiki tambala ofuka mbolele nzambe. Tango osilisa. Otelemo longolo lati ko bilamba olalela. Donc au cause va pas dra au fini qui dra ou non, ils a position te. Ils a dignité. Oh, dra za dignité donc dra za dignité dra toka nango dra ko toka nango. OK. Hein? Dra ko toka nango. Surtout là tu as costume tout prier ou bien non, papa. Na ko prier o la ta costume eza tenir ville. Eza kitoko. Ko prier o la ti costume za bien. Nde nazabo. Na ko prier na za bien. Na ko prier bo sanza na za bien. Na za correct. Parce que ceux qui n'ont pas de prière, par exemple, les musulmans. Hein? Jamais on a musulman mon côté à prier à la kilote, à prier non. On faut ça ablution on a ce moi beaucoup tout, on va l'andi semble correct. Parce que au semble là, aux quota à connexion à molimo. Alors il faut que sa position moko exacte. Que non tes positions là on a côté la kanango. Dans mon lit, les appels mon quoi candelo va prier. Et puis qui te côté il y a mon quoi au moins aux sambela écoutio peut-être aux mécaniciens écoutio na non mécanicien peut nous zongi non naku ngola la na sokolité au banyo sambela non ils a déjà clarté il y a bien OK comment kiko vendre sa molimo nzambe na siko est propre et qui te côté il faut respecter Nzambe soukoli pour changer bilamba pour prier Nzambe et ça bien au longoli na mbindo ezakati na yo na nzoto na chair pour tu fais pour mai d'abord non mai est important dans la vie à mutu mai ezali symbole de résistance ya Nzambe. Il faut d'abord premièrement respecter ma principe wana. Il faut. Est-ce qu'il y a aussi des secrets? Est-ce qu'il y a des principes ezali que non pour prière na yo ils allaient exaucer rapidement ils allaient que non ba bloquer on ba freiner on pas bandoki ou comment ils ont ba principe ezali pour est-ce que ba stratégie ni principe premier principe sur lingi nzamba yo kayo oza mutu mo boye asala mabe olimbisa il faut limbisa. OK ba principe ta ba principe motumo lo bisakaote faut lukai au séminaire il faut ça makamobele il faut gêner au ça makambo c'est important gêner pour un but ou bien gêner non gêner pour un but hein gêner pour un but au ligne par exemple au tikelo comme au courant tikate quand il a mon prière gêner pour ça il faut ça chef il faut pas supérieur non respect
Un chef n'a pas de l'église, on respectera. Non, chef soit comme Koboya yo, aucune église est comme Kamususu. Alinga kutiko na congé te donc dernier so ko gagne la yo. Mais Moussa na bien faut pas appeler principe. Moussa le ko papa ça ba chef ba le kana bakasi hein. Ya ko le kana mais il faut Moussa le ko so sur le wedi. Non Moussa le ko non c'est mieux pour tout au salaté. Qui auto saé. C'est mieux pour ça non auto saé. Est-ce que prière et ça juste ba psaume 4 ou bien eza penda ozo sambela ozo lobo eza posana yo ou ezaka ko réciter ba psaume parce que mikolo yango ndeza tout mona batu bazo pesa watu prière ba psaume monsieur komi sala boye ba pratique comme belé na kati ba psaume wana alors ngai na yeba ko sambela eza ko réciter ba psaume vrai ko sambela o eza puissant ou bien eza ko loba o eza posana yo na lieu aider biso koto eza boye psaume moto akomi psaume eza David somona David akomi Salomon mpe akomi ata psaume psaume eza vraiment maloba ya nzambe eza vraiment maloba ya nzambe ya mabe te mais lorsque tu commences autant de fois non toko comme sango toko comme sango net idolâtre te par exemple au mot ça nos prières net singa pe à des fois nous tangaka psaume 91 c'est lui qui habite sous l'abri de très haut repose à l'ombre de tout puissant. Mais est-ce qu'on t'a la bombe à la mort ou bien ça va s'écrire à chiffres? Non, il y a pas non. On a tout comme à pratiquer mususu. OK. Tout comme à pratiquer mususu, nous pratiquer ma bé ou bien sur nous ça mais la Bible il faut pratiquer ce qu'on est bon. OK. Na autant la psaume oyo parce que psaume oyo ekokani na makambo na nga. Voilà. Yango na autant ngango. Après ça les prières. Après na ça les prières. Na diembeli makasi na psaume oyo parce que kananga na ka oyo ya makambo ekomami na psaume eza kamoko nzambo apesa ko penda ba profession là est-ce que tu peux adorer pendant quelques secondes yo koka kozo adorer nzambe na pesi merci parce que za mosali sina likolo penase nzambe na linga ka mingi parce que na nyoso to na zale yo papa na pesi merci kokuta na mosali na ope mwana yo merci pour na bozalisani nyonso tu oyo molimo na yo ezalaki kati na biso nde poussé biso tosala émission merci amen to adorer nzambe parce que ozali mozalisi na likolo pe na se parce que ozali nyonso na kati na yo moko merci na adorer yo bazwa nzambe na légèreté te. OK. Alors ceux qui aura déjà 2 heures du temps pour la prière il faut encore à 2 heures et c'est important ma casse totika lelo tokomisi nzambe na bolengo ya l'église osambelaka na église moko kota na 9h yo longwata 8h30 ben longwata 8h juste donc exactement comme mon ali il y a peu moko manque d'obéissance oh là là ya makambo nzambe moto ayebi nzambe non beaucoup d'arrêter papa non so moni pasteur akota arrêter c'est yebi nzambe batel ngoba le moment intercession vous arrêter tout ça là moto yo ayebi nzambe ayeba valeur ya makambo wana voilà. Gloire à Dieu, tu aussi cette émission d'Abisso sur ton combien mais juste là tu profiter sous copé sa monte na dame Angélique Laura Kamba tu peux sur Mbote Siko Zali mon petit Pascal sans oublier le père et son fils apportent Tati qui sont pas les d'après apporte Tati qui sont pas. Pasteur Job valorise maman Francis Katopé Subinombote ainsi que la bouche autorisée, la prophétesse de Dieu, maman Angela. Homme de Dieu, juste un mot de la fin. Merci pour l'émission Yakitoko. Oyo Nabanda Zelango, Panda Batembele. Merci Ndebonanga pour nous déplacer Sikati Bokuma Awa, Zambia Pambula yo premièrement.
Et deuxièmement, on a remercié ma parole. Raison pour laquelle, on a apprécié maman Charlotte Mbote, on a apprécié papa, maman, pas super Mbote, dans l'Embarana. Est-ce qu'à Zoami? En tout cas, maman, papa, je t'aime. On a apprécié Batouillon, tout le monde Mbote. Mon épouse, madame, maman Nanon, maman Marceline, on a apprécié Mbote, placé à Zoami. Et le monde a banana, on a apprécié Joyce Mbote, en Afrique du Sud, on a apprécié. Moi nanga Charmina Mbote Anakin napesi Monica Mbote tozana awa la selle fille qui a papa tozana ndako et napesi Daisa Mbote napesi mon fils moko ka mwana moko nzaba pesanga mbali Rosney papa t'aime beaucoup merci et napesi batu bele Mbote napesi Lida napesi baleki nanga Serge Mbote, napesi Lito Mbote, napesi Francis, Chaneli, Bélange, Joël, Rachidi, Shadrach, tous les belés, napesi Binonio. Alors, merci. Na pesa juste le numéro et contact nangan. To nazomi na Luanda na bairo popular, pembeni ya hôpital ya Kemadu. Place biso Zoami, place Nzambe ya pesi biso. Alors, sur les peut-être de un prophète, c'est facile. Le prophète a un bar chaque vendredi et samedi, dans la dispo pour la songa. Nous avons besoin de prière, nous avons besoin de problèmes, moko, les autres Jésus-Christ est vivant chez nous. Ce qu'on met qui, au Kukuta Nzambe, au Azali, le papa est univers. Si sa maladie, si d'accouter est l'autre, thrombose est l'autre, la maladie, on a mis surtout au Yebiwana. Ba docteur wana ta mususu baza nzambe ne bayebi makambo tezoleka nzoto na nzambe otobondelaka a salon grâce. Alors je numéro nanga ezali 922 08 78 66 925 hein aujourd'hui 38 aujourd'hui 36 aujourd'hui 66 cela veut dire 66 na souka. Merci tous ensemble prophète Jerry. Merci. Ok, Nzambe a Pambola Biso, Bisope Togo Bosanate, l'apôtre Didier Sunda, le fils de l'archibishop Coutinho Fernando. Apôtre, merci. Nous profitons à te saluer aussi, et sans oublier l'Africain blanc, apôtre Mateta. Nzambe a Pambola Biso, Tokomi Nesika, ou alors Tokomi déjà Nasuka. Homme de Dieu, surtout, Hollandais,